Bonjour, bonsoir mon frère, ma soeur. C'est vraiment une grande bénédiction pour nous de se retrouver encore ce soir. Et ça un privilège munene ponanga ya repartager la bonne nouvelle na bino. Alléluia. Toza ko continuer na série na biso ya antidote o ezali série sur la foi parce que tu dis que la peur ko bang eza poison o eza na ba conséquences à ma bébélé et to bénir nzambe parce que yé apesi biso foi lokola antidote, lokola remède contre la peur. Alléluia. Dieu est tellement bon que asali biso ngolu ya ko vivre. La vie est merveilleuse. Vie eza vraiment don o nzamba pesi bana bato. Mais sengeli to comprendre que la vie eza pe na makambo ebele na kati. Eza na ba événement ebele et deux fois bon moya mutu ezalaka lokola voyage. Toyebi le point A eskato bandi mais toyeba raté le point Z eskato kosuka. Mais aussi toza ko maîtriser ba détail nyonso ya vie. Alléluia. Mais seul Dieu yenda azana contrôle ya makambo nyonso. Ndenge moko na voyage vie eza ko réserver biso ba surprise ebele. Alléluia. Ndenge moko na voyage eza na ba accident eza na ba panne na vie pe toki kokuta na ba problème ya ndenge na ndenge. Yango wana moni ba etali voiture ezalaka na ba assurance pona ko couvrir ba éventualité nyonso ba événement nyonso inattendu koki koya na nzela ou bien na voyage à mutu. Na ba mboka ebele surtout ya bandeko ya poto na kati assurance na bango baza na ba option ba bengaka dépannage auto ou bien assistance. Batu misusu bandimaka ngo batu misusu baboyaka ngo. Mais le dépannage auto ezali pona kosunga soki voiture ezwi panne na nzela ou bien ezwi accident na nzela et ya pona kosunga yo soki peut-être batterie ne kufi ou bien pneu toboki ozali su na moyen ko continuer te bango bakoya basunga ba longolo na nzela soki pe voiture ba réparer voiture soki voiture moyen ezate que et continuer kotambola bango bakomema bango moko ti na destination esika yo lingo kende. Yango wana ezali eloko epesaka bato kimia oyo tobengi yango dépannage auto ou bien assistance couverture ya kati na nzela oyo kocouvrir bapane na ou bien baaccident na yo. Ndenge moko baaccident ou bien baproblème ekomaka na voyage na nzela ndenge moko mpe na séjour ya mutu na se na moi tokoki kokutana na baproblème ebele na forme ya panne ou bien ya accident. Yango wana toza na besoin mpe en tant que bana na bato tozala na dépannage auto na biso tozala na assistance na biso oyo ekoyede biso au cas oyo biso tozwi problème na nzela ou bien na vie na biso esunga biso tokoma ti na destination. À ce moment kobanga lisusu te so likambo ye parce que oyebi ke ndenge naza awa naza na assistance nanga naza na dépannage auto naza na assurance nanga. Yango na pokwa lelo les thèmes ou soit les sous-thèmes ya matéria na biso na série na biso ya antidote eza basé sur la foi to bengi thème na biso la foi mon dépannage auto la foi yango nde dépannage auto nanga thème yango wana na pokwa lelo. Alléluia. Mutu moko te sur la terre akoki koloba aza na contrôle ya vie na ye moko jamais. Aucune personne papa maman nanga ne maîtrise ce qui lui arrivera même demain à éviter. C'est le Dieu aza na contrôle sur toutes les choses. Et c'est même Dieu wana le Bible le maître de la vie. Ce que tangi yango na ancien ou bien na nouveau testament que mon juste a revivre par la foi moyenge beni a robikela na nzela ya kondima. Alingi koyebisa biso ni ke dans na parcours na biso na se na moi na voyage na biso na bon moi esengeli toza na foi. Pona nini poto utiliser notre foi lokola dépannage auto lokola assistance na biso pona ko réparer makambo ekobeba na nzela na biso na se na moi soit dans notre vie et pona ko mema biso na destination na biso ou bien nto accomplir ba objectif na biso. Écoute mon frère ma soeur, la foi est importante dans la vie à mutu. La foi, en français, est un élément non négociable dans la vie chrétienne. Qui négocier foi dans la vie de Christ.
On ne peut pas parler de la vie chrétienne, du christianisme sans la foi. Exact. Pour l'obéla bo Christ, il faut l'obéla kondima. Yangwana Bible lobi, sans la foi, mutumoko ta oki kozala agréable na nzambe. Pende komoko kombo na Charles Adams. Alobi ke, kozanga sans la foi, tokokika kozala agréable na nzambe te, mais sans la foi, eza impossible toza na nzambe, ou bien to krota en contact na nzambe. Esengeli toyeba ke na vie na biso na se na moi, mutu nyonso aza na foi, d'une manière ou d'une autre. Le problème est que foi na yo kondimano tchela rango nani ou bien tcha rango na nini. Par exemple, pour ozwa avion, il faut en la foi. Parce que oza komata na avion oyo pilote okutana na ete oyebi ete otikala komona ete. Oza kopesa vie na yo na maboko ya mutu oyo o vérifie ata ba qualification académique te expérience nete ba heure na ya vol oyebi te. Oza kopesa vie na maboko ya mutu aza komemona likolo makasi parce que oza na foi, oza na kondima yango na tomata avion. C'est la même chose. Pour vivre, il faut la foi. Pour opérer dans ce monde, dans l'espace et dans le temps, tu as besoin de la foi. Nangina lobake la foi, ezali la clé passe partout. Et fungo la porte nyonso. La foi ezali la clé de toutes les possibilités. Situation nyonso koki ko changer par la foi. La foi peut réparer l'irréparable. Mutorokyo lemba, makasi ya mutorokyo lemba, mais foi et lemba kate. La foi est la capacité divine qui conduit à la destination. Foi yangonde comme maoti na suka. Pour te comprendre ngo malamu, esengeli to tanga na évangile ya Luc chapitre 8 na verset 40 na 56. Évangile ya Luc chapitre 8 verset 40 à 56. Pour Nathan nakoloba makambo elekani wana mena kosenga na ona ndako soko 8 ans otanga yango. Luc chapitre 8 verset 40 à 56. Kuna baza kopesa biso histoire ke Yesu ayaki. Neti Yesu yake ndaka kote ya kosala ba miracle akomi na esika moko chef ya synagogue moko aye kombo na Jairus. Aye koluka Yesu afuka mil boso na alobi yaka na ndako na ngai kobikisa mwana na nga moko ya mwasi oyo aza maladi aza pembeni ya liwa. Yesu andimi ya kokende kuna pena nzela tamba komi na Yesu mwana mwasi moko azalaki na maladi pendant 12 ans ya kotanga makila asimbi Yesu. Pe Yesu alobi nani asimbi ngai? Batu balobi oh na Pierre. Ndenge nini okelo bana batu ebele bo mutu asimbi obi non parce que na yoki nguya kati na nga kolongwa. Mwana mwasi alobi ah ba découvrir nga alobi eza ngai. A expliquer histoire na ye na ndenge abikisami. Yesu alobi na kende na kimia kondimano ebikisio mwana na nga mwasi. Mwana mwasi wana kei Yesu kaka tan basilisi bwe kosolo na mwana mwasi wana mutu moko aye alobi na Jairus papa ya mwana o azalaki maladi o aki koluka Yesu akende kobikisa mwana ana alobi ko déranger lisusu maître te po mwana na yo akufi. Yesu alobi na Jairus alobi ko banga te crois seulement et mwana no akobikisama. Alléluia. Ba continuer ko kende tan ba komi na ndako ya Jairus. Yesu a permetaki mutu moko ta kota na ye na ndako kaka Pierre, Jacques na Jean na Jairus na mama ya mwana bakoti na kati bakutaki penza makelele bele basi ebele banda kolela pe Yesu abina ba kolela te parce que mwana kufi te alali mpe batu nyonso na mibali na basi base moke na Yesu parce que bango bayeba ki akufi. Mais Yesu alobi na mwana mwasi o alala ki akufaki alobi na ye talita kumi. Lève-toi, tellement asimbi na loboko pe mwana wana azongi na bomoi. Yesu alobi na baboti na ebo pesa ya kolia. Ba pesi ya kolia pe baboti ne bazaki na kokamwa mingi. Pe Yesu ebisi na bango ba bomba sango wana. Alléluia. Ngana lingina lo babwe. Mon frère, ma soeur, que kokutana ya Jairus na mwasi o azalaki na maladie ya makila pendant 12 ans ezalaki azarte. Parce que tala ba situation na mibale eza ndenge moko. Et tozana
bana basi mibale moko ya mukolo moko ya muke bango nyonso bazalaki na maladi e banda ekomema bango na liwa. Moko azalaki na âge 12 ans, mususu maladi ne ezalaki na comme kokisaki 12 ans. Bango nyonso bazalaki limité na condition ya maladi wana. Bazalaki na possibilité mususu te, espoir esilaki bango. La seule différence eza kaka oyo ya mwasi azalaki na papa na ye Jairus oyo akendaki koluka lobiko na ye, mais oyo ya mukolo ye ya mwasi ye azalaki na mutu te akosunga ye, il fallait se débrouiller ye moko. Alléluia. Mpo na nga naza komona ke le Saint-Esprit abongisaki makambo wana parce que alingi ke nga na yo totire leçon moko pour nous aider dans notre marche de la foi. La Bible dit que Jairus, ye chef ya synagogue, ayaki kofukama kosenga Yesu lobiko ya mwana na ye. Esengeli yo ososola, mon frère, ma soeur, que genre ya batu wana, Jairus azalaki te mutu pamba, azalaki chef ya synagogue. C'est un homme puissant, influent, un homme riche, un homme de prestige. Lolengi ya batu wana, soki problème ya santé ye bakendaka nano na ba meilleurs hôpitaux. Bakendaka ko consulter ba meilleurs médecins. Parce que baza na ba moyens. Mais ndeko na biso Jairus a se retrouvé qui na situation moko devant défi moko ya vie oyo son argent, ba relation, ba contact na positionner la société et okoka ko sungate. Alléluia. Et sengeli pe yo yeba mon frère ma soeur. Eza na ba situation oyo mbongo, oyo ba relation, oyo position na société et koki ko pesa en solution te kaka nzambe. Alléluia. Et puis ba problème ba maladie ekiparanango sexe te, ekiparanango âge te, ekiparanango ba qualification académique te, ekiparanango rang social te. Talaka exemple la coronavirus et touché batu ya ba genre nyonso, ya ba rang nyonso ya société. Alléluia. Oh bien-aimé dans le Seigneur, gloire à Dieu parce que Jairus akendaki na place malam, akendaki pa Yesu. Parce que Yesu échouera jamais. Jamais Yesu akoki koloba no omoni na mekaki kobikisa mesimbi te metoyebi ba minganga mokilio batu na mokilio boloba na sungio me na suki me Yesu asukaka te aza na solution na problème nyonso. Alléluia. Jésus alobaki oui na demande ya Jairus alobi tokende na bikisa mwana na yo. Jairus azaki na sengo parce que la seule personne qui pouvait aider sa fille andimi, la seule personne capable ya ko guérir mwana na andimi, alors bakendaki na ndako ya Jairus ensemble baza ko tambola po bakoma kuna. Et na kati ya nzela Yesu Jairus ayoka Yesu alobi mutu moko asimbinga. Oh baye ko libobi mais oloba mutu asimbi yo vraiment na foule o ya bato ebele, ce n'est que normal bato basimba yo. Yesu abi non non non, mutu moko asimbinga bango balobi ah mais basimba yo ndenge nini. Alobi parce que na yoki nguya ko bimakati nanga batu misusu baza awa bayaki na bango ko simbanga te, bayaki ka kotalanga komona Yesu aza ko sala ba miracle, bayaki komona ndenge nini ba miracle ko salama, bayaki po bakanga ba photo bazwa ba selfie bacha na Instagram bacha na Facebook, même na yoki puissance moko ko bimakati nanga tangu mutu asimbinga. Alléluia. Et puis Bible lobi na biso keza mwana mwasi wana azalaki na maladi ya 12 ans o makile bandai kotanga ye azalaki na sika wana. Bible eza kotalisa biso ke mwana mwasi wana nda simbaki Yesu tika na ebisa yo na voyage ya mwana mwasi wana na sena moye na parcours na ye na vie akutanaki na problème, azwaki panne na vie na ye na nzoto na ye oye blokaki ye 12 ans place moko panne wana esilisaki mbongo na ye ezalaki na moyen ya réparation te, condition ne bandai kobeba chaque jour et puis mbongo esilaki ye parce que a dépensaki nyonso pa ba minganga na hôpital. Mais tangu ye ayoki kombo na Yesu, ayoki sango ya Yesu, asali image, azui vision o a décrire Yesu na mutu na ye et pas na ye avec a comprendre ki Yesu aza nani pe Yesu aza capable ya kosala nini. Alobi
na comprendre Yesu azanani. Alors naza na besoin rendez-vous te na kutana Yesu. Naza pe na besoin mutu a introduire ngate. À concevoir lolenge na ya guérison sans kutu a consulter Yesu ou bien azwa permission na ye. Alobi bwe na Marc chapitre 5 na verset 28. Bible lobi na biso bwe parce que mwana mwasi wana ami lobela ki na motema na ye soki kaka na toucher elamba na ye je serai guéri. Alobi soki kaka na simbi elamba na ye na kozala dépanner nzoto na nge kozala réparer na ko continuer voyage na nga na mabele na bonne santé na makambo nyonso. La Bible dit que mwana mwasi na simbaki Yesu mais tika nga na yebisa yo mwana mwasi na simbaki Yesu te loboko na ye esimbaki Yesu te mais eza kondima ya mwana mwasi na nde simbaki Yesu. Alléluia. Kondima ya mwana mwasi na nde simbaki Yesu. Bato ebele bakutana batutanaki na nzoto na Yesu me basimbaki Yesu te me kondima ya mwana mwasi wana esimbaki Yesu. Etangu kondima esimbi Yesu nalingi na yebiso mon frère ma soeur Yesu alobi ke nguya moko ebimi kati na ngai. Puissance ya guérison ya délivrance eza déclenché na nzoto na ngai. Pona nini ebimaki? Pona nini nguya ebimaki? Puissance wana ezaki déclenché kati na Yesu parce que la foi eza démarrer et démarrera puissance ya Nzambe. La foi eza démarrer et déclenchera miracle na Nzambe. Alléluia. La foi ezali la main oyo et recevaka la grâce de Dieu pour na salut ya mutu na se na moi. Alléluia. La foi est la clé ongana benga kango la clé principale oyo fungolaka porte ya puissance ya Nzambe ya bikambo na mabele. Bible lobi na biso celui qui s'approche de Dieu doit croire que Dieu existe et il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Bible lobi ba oyo mama papa na ngai ba yake pa Nzambe be bapusa na pa Nzambe il faut bandima ke Nzambe azali paye afutaka ba oyo baza koyana kondima. Expérience na biso ekomi ko remplacer liloba Nzambe pe to komi ko tika bato ba changer le lenge na biso ya Nzambe parce que Bible lobi ba o baza koyana ne pa Nzambe ba ya eloko liboso il faut bandima nan ke Nzambe azali bandima ke Nzambe aza capable Nzambe akoki ko changer vie na bango Nzambe aza na réponse na solution na bango Nzambe aza Nzambe asalaka kaka lelo kaka lobite akoki ko sala lelo et puis akoki ko sala sikoyo na vie nanga et bongi pe ba comprendre que Nzambe a récompensaka batu oyo bayaka na foi batu bandimaka Nzambe apesaka bango oyo ezali mapamboli apesaka bango lifuta parce que bandimi kopusa na pembeni na Nzambe bien s'approcher de Dieu ezaka ko gangate ezaka ko lobate ezaka ka o invoquer Nzambe te ezaka croire na motema na yo que oyo nyonso yake pa Nzambe azonga ndenge azali te. Alléluia. C'est déjà suffisant pour yo ozwa miracle na vie na yo. Ngana lingaka mwana mwasi wana mingi wazaki na maladie ya 12 ans ya makila o ezaki kotangaye. Parce que je pense que aza la seule personne na évangile na 4 évangiles ou bien na nouvelle alliance o azwa miracle o a déclenché puissance ya Nzambe sans aval ya nkolo Yesu. Après que mwana mwasi wana andimaki ke mutasimbaki Yesu natikali komona te sika Yesu atomboki Yesu aloba mendenge nini yo tushenga olibi kunguye bimisan ke yo tuna aval nanga Yesu atikala kotomboka te au contraire Yesu asepelaki alobi na ye ma fille ta foi t'a sauvé va en paix. Alléluia. Alléluia. Nazana kondima avant mwana mwasi wana bimana ndaku na ye azalaki déjà na image ya guérison na ye azalaki déjà na vision ya pa possibilité azalaki déjà komona ndenge nini nzoto ne kozonga pe je pense à kiasi asi zwaki guérison na ye avant abimana ndaku na ye loba amen parce que ma combien lobi et ça le melaot selon kondima na yo pe Bible lobi tels sont les pensées de l'homme tel est l'homme. Alléluia. Dimanche koya soki Nzamba kolinga na mateya
nakotia aspect moko parti moko na kolobela la foi et la vision na kati ya mateya. Amen. Parce que eza important to sosola yango. Tangu guérison ya mwana mwasi wana eza kosalama, Jairus azalaki wana ye pa bandai kozela o ezali miracle soit guérison ya mwana na ye. Mais sengeli tobosana te ke mwana ya Jairus azalaki na état moko critique, azalaki pembeni ya liwa. Et chaque minute comptait pour sa vie. Et voici, maintenant, quelque chose est comme une nzela, na parcours na bango. Espoir ya Jairus et rencontrer défi. Ya liboso o babengi yango retard. Ye mutami bongamaki. Po akoma attend. Lui qui s'est préparé pour que Jésus arrive alors, avant que le pire arrive, à se retrouver dans la situation oyo. Malgré ba précaution na ye. Parce que moi na mwasi wana azwaki temps na Yesu. Et temps wana ezalaki ko compromettre ou ezali survie ya mwana na ye. Alléluia. Il a tout fait, mais surprise na nzele ye. Mon frère, ma soeur, tikana ebisao, dans le voyage de la vie, dans notre parcours sur la terre, il y a des situations qui arrivent ou arriveront comme surprise, que tu le veuilles ou pas. Au début ya mbula, au début de cette année, batebele bazali na ba projet na ba programme, mais au moment où nga naza koloba na yo, ebele bakufi batiki biso. Au moment où on a ba misu bazana ba koma na ba hôpital, ba ebite soki ba otani sa tongo ya lobi. Au moment où on a ba misu bazaki na misala bazai su na misala te. Ba misu su ba faire na bango ekouei. Zoneti ba société et avion ebele komi par terre. Ba misusu il fallait na ba classe na bango ba sala ba défense sikoyo. Ou bien ba décrocher ba diplôme na bango mais année académique ou scolaire eza suspendu. Parfois dans la vie, nous avons une virgule dans le voyage na biso. Nous avons une pointe ma virgule. Parce que chaque deux fois, alingaka acha pause na vie en moto pour aller kana makambu misusu. Alléluia. Bible lobi nzambe fait asala ke loko nyonso malamu na tango nango. Il est toujours à temps nzambe na biso. Parce que ye muto a réglara temps. Azana passé te, azana futur te, aza éternel. Lobi azalaki je suis. Lelo azali je suis. Lobi opesa koya akozala je suis. Alors, esengeli te to confondre virgule na point, na place à point. To réfléchir mouke. J'arrive pas koka koloba na Yesu. Mwana nanga mwasi aza grave lobaka liloba moko. Pe mwana nanga obikisama. Ndengo salaki na serviteur ya centenier. Yesu alingaka loba liloba. Pe mwana na ngaka bikisama. Alléluia. Mais sengeli to comprendre que notre Dieu est un Dieu de principe. Et la Bible dit qu'il te soit fait selon ta foi. Mais comme Jésus azanzambe, oyebi toutes les choses. Na omniscience na ye, na bonzambe na ye, ayebaki déjà que mwana ya Jairus ako kufa avant que bango bakoma na ndako ya Jairus. Parce que Nzambe akoki kozala jamais surpris. Ayebi la fin d'une chose avant son commencement. Yesu pe ayebaki que Jairus akozala na besoin ya foi. Il aura besoin de la foi. Akozala na besoin yeloko moko e booster et rappeler tango akozwa nouvelle ya mabe que mwana na kufi. Alléluia. Booster eza eloko o epesaka biso makasi na nzela e chargeaka énergie na biso. Alléluia. Et transféraka nguya na nzoto na biso et matisaka pression na bomwe na biso. Alors na bolingo ye na Yesu na mawa na Nzambe, le Seigneur abongisaki na bonzambe na ye rencontre na mama wana zalaki na malade il y a 12 ans na nzela ya Jairus. Parce que mu Bible lobi mutu moko te akoki koyepa Nzambe soki Nzambe abengi ete. Yende l'auteur et le consommateur de notre foi. Tout ça asalaki yango na objectif moko, na tina moko a augmenter foi ya Jairus, a transférer foi na motema Jairus. A ça lelo wana ezala signe et ko rappeler Jairus que
omoni ndenge mwana mwasi abiki soki yo mpo bateli kondima mwana no pa kobika lolenge moko. Alléluia. Pendant que Jairus abandai kozela, amoni miracle, kosala mepa mutu mususu, tangu yaza kozela miracle mwana nae. Jairus abandai koyekola, kozana patience. Eloko eza important, kozana patience na attitude ya malamu, yango elakisaka ki oza kosala confiance na Nzambe. Alléluia. Bible lobi na biso tout concourt au bien de ceux qui aiment Dieu. Motuna na nge zabo, osalaka nini soki yo yaki mutu aliboso, mais yo o réussir te, mais mutu moko yesima azui réussite pe vine changer. Okosala nini mon frère ma soeur? Soko sali o nyonso falo sala, mais esimbi te, mais mutu moko ye omone mbala moko makamuna eke liboso. Osala nini ou bien osala nini? Yo mutu oza ko prier, oza ko jeûner, oza ko pesa ba action de grâce. Mais situation ne ko changer te, mais mutu moko ya kata en église te. Abonde la raté. Ayeka kabwe, azu miracle mbala moko sans effort. Alléluia. Pendant que Jairus abandai ko solola na mwana mwasi wana par rapport ya vie na yo bien guérison na ye, mutu moko aye ko ebisa Jairus. Tangu Yesu aza ko solola na mwasi wana, alobi na Jairus ko déranger lisu Yesu te, ko déranger lisu su maître te, parce que mwana no akufi. Alléluia. Parfois dans la vie, makambu ebebaka po ebonga. Les choses s'empirent avant de s'améliorer. Naina lobano mon frère, ma soeur, de fois Nzamba travaillera, ce qu'espoir est les sous-soutés. C'est à ce moment qu'il se manifeste. Quand il s'est histoire, il y a Lazare. On déconne le bas qui a cédé. Ça fait déjà 4 jours assis au Copole. Alléluia. Moi, dans mon bal, non seulement après ça, une nouvelle, que moi, dans la Jairus a koufi, mais à l'inga qui peut Jairus à se comporter n'engue ya lingi. Alobine, qu'on dérangeait les sous-maîtres. Alinga lo babwe et comme déjà inutile ezana ki cité oyo koki kozongisa mwana no na vie azalaki malade Jairus masi akufi omoni ke Yesu azaki na bonne volonté banda ikoya maintenant c'est trop tard tika Yesu azonge pa na ye tokento sa matanga na biso apesa ki Jairus ba fait ba réalité mais erreur à salaki a mélangé qui réalité na vérité. Réalité, c'est quoi? Moi, ya Jairus akufaki. Mais vérité, zanini, Yesu, aza la résurrection, pe la vie. Azali, c'est quoi? Pe bon moyen. Fait ezanini lelo. Coronavirus, eza malade. Ou eza ko baby sape okyo me manaliwa. Mais la vérité, zanini. Tikana ebiso bien aimé dans le Seigneur. Que Yesu abiki sera toute maladie sans exception. Réalité, zanini. Kenan bazui kisi ya coronavirus te. Mais la vérité zani na ma pipi na Yesu. Biso to sito bikisa makala avant même maladie au coronavirus et yeban. Il y a une différence entre la réalité et la vérité. Motuna il faut mitune zabwe. Est-ce que il faut nandimela batu bien nandimela nzambe? Est-ce qu'il faut croire à la parole de Dieu ou croire à la réalité? Ngana lo Bible. Je préfère croire le Créateur que la créature. Le bananga, amen. Yangwana na pokwa lelo, na sengi no se concentrer sur Nzambe na ba problème na ote. Parce que ce qu'on se focaliser na ba problème. Problème est comme makasi mingi, comme mona na net munene. Et puis yo mona na lokola mutupamba lokola incapable. Mais focalise-toi na Yesu. Concentre-toi sur Jésus. Ndenge mwana mwasi wana ye a se focaliser ki na bonzambe na Yesu pe na ba capacité na Nzambe. Foi eza ko ignorer réalité te, mais ali ko faire face na réalité. Foi endimaka ke Nzambe akoki ko changer situation nyos. Yangwana ko zwaka décision basée sur la peur te. Ko zwaka décision na ko banga te. Mokili batu balingi ke yo abandonné balingi ke yo tika kondima. Alléluia. Mais tangu Yesu ayoki
mwana mobali wana alobi na Jairus, Yesu alobi ne kobanga te. Crois seulement pe mwana obikisama. Yesu alingai koloba ne boye. Souviens-toi na promesse na pesaki yo. Alléluia. Yesu alingai koloba ne, oui, na yoki. Mwana kufi, me yebake. Ngana mwana zala malade, na mwana kufa eza ndenge moko. Parce que je suis, c'est qui je suis. Na yebi onga nazali. Naza le grand je suis. Eza nango problème pour nangate. Mais le problème est avec toi. Yo mutoza kotala ngoza koyoka nga. Yesu alobi le problème eza yo Jairus. Alléluia. Yesu a contredisaki te, aboya kite oyo mwana mobali wana yaki nango sango. Mais ya lobi na Jairus aza koloba na poko alelo. Kobanga te, crois seulement et situation ne kozala changer. En quelque sorte Jésus azaleki koloba na ye, c'est vrai que ozui panne na nzela na yo. C'est vrai que ozui problème na kati ya chemin ya vie na séjour non na sena moi. Mais zwa dépannage auto na yo, zwa assistance non, assurance non ya foi. Alléluia. Tchango na musala okomona makambo ekomarche. Crois seulement. Ndima kaka. C'est vrai. Ozui nouvelle amabe. C'est vrai que lelo na vie na yo il y a une panne ekomi. Mais crois seulement. Et yo komona bolamu na nzambe. Okomona voiture, soit situation en vie na yo, cause à la dépanner. Okomona mariage na yo, ou bien santé na, ou bien ba faire na, ou bien ba classe na, cause à la réparer. Alléluia. Parce que la foi est capable de réparer et l'okonyonso. Peu importe si ka eloko bebaki, ou bien tango bebaki, ou bien condition eloko komi, foi est capable de réparer en haut. Parce que la Bible le dit, tout est possible à celui qui croit. Alléluia. La foi est que prendre yo en charge. La foi te prendra en charge. Eza assurance na yo, eza li dépannage auto na yo, eza assistance na yo. Tant on a nzela no ya vie, ozui problème ou bien ozui panne. Crois seulement. Parce que la foi, c'est la capacité ou même na destination. La foi est capable ya repérer sa victoire na ba domaine nyonso ya vie na yo. Alléluia. Crois seulement. Alléluia. Parce que nene biso tokoki kozala na foi na kobanga esika moko te. Foi ndeko nanga kondima eza option te, eza nécessité. La foi est nécessaire. Eza na ba option mususu te na vie. Ba option nyonso ekoki ko échouer sauf la foi yango échouera te. Yango na nzamba lobi mon juste vivra par la foi. Alobi ta fille est morte. Mais n'aie pas peur. Crois seulement et ta fille sera sauvée. Mais tu connais bien mon frère, ma soeur. Tant que tu as koufi, bazaresu na besoin ba pesa ba ordonnance pour que nous sommes baki cité. Ce qui mutu a koufi, bon de la suite pour bika pour si a koufi. Mais awa na Yesu na situation oyo, bien que moi na koufi, Yesu lobi na croit seulement et makamunyo so eken malam. Alléluia. Parce que na Yesu na biso que Yesu a limité te car rapport à sa malade. Mais Yesu a spécialiste à la résurrection. Yesu a qui qu'on ressuscite même situation où il ko kufa. Parce que yende azana bon moi, yende aza bon moi. Abine crois seulement. Crois seulement. Alléluia. Ngwana ngape na oloba na poko alléluia. Crois seulement. Écoute mon frère, ma soeur. Foi na liloba nzambe ezana besoin ba preuve te ou bien évidence te. Oza seulement a besoin de croire à liloba nzambe, c'est tout. Parce que ça na makambo nzamba koloba na o ko pesa na sens te na mutu no bien na mayele na. Parce que bongi yo ba ke nzamba lingaka gloire. Et nzamba sera gloire tant biso to sala et confiance tant to croire. Alléluia. Nangi na biso ce soir, mon frère, ma soeur, eza ba action ya batu ne provoquera ba action ya lola. Voilà pourquoi tu dois croire, peu importe la situation. Crois seulement. Et ça, la situation, dans la vie, na yo ekoki kozanga solution jamais. Yesu a l'obibwe. Abi Jairus, na lobaki déjà oui. Pour na lobi kwa mwana na. Na lobaki déjà oui.
pour la bonne santé na ye. Nalobaki déjà oui pour la vie na ye. Alléluia. Souviens-toi. Yo pe naza koloba na mon frère ma soeur par rapport à la situation au coronavirus. Nzamba si alobaki oui pour la protection na yo. Alobaki que aucun malheur et koko melayo. Fléau moko te repousse na pembeni ya ndaku na yo. Alobaki déjà pour la protection non que 1000 bakwe ya na côté na yo, 10 000 bakwe ya na droite na yo, yo okozala touché te. Même si okoza malade ou bien oza na problème ou bien oza souffrant, asi alobaki pour la délivrance na yo. Alobaki na kozala na yo, je serai avec lui dans la détresse. Alobi je le délivrerai et je le glorifierai. Alléluia. Alléluia. Yangwana, bien que Jairus azwaki sango mabe, ya liwa mwana na Jairus ye azonga ki na kondima. Jairus ye azwaki dépannage otona, azwaki assistance na, o to bengi yango la foi, pe andima ki makambo Yesu alobaki na, bien que mwana na si akufaki. Alobite na kosala nini? Alobaki te na Yesu bon, totika na biso kaka mwana si akufi. Mais à se rappeler na foi, à se rappeler na dépannage auto, à se rappeler na couverture na ye. Oh Nzambe a senga ki na zanango na voyage na sena moy. A sala ki confiance na Nzambe. Et tant ba komi et pas na ye, la Bible dit que Yesu a permetta ki mutu moko ta kota na bango na kati ndako. Car ba ye kolina na ba parents ya mwana wana. Na ina bisobwe. Atmosphère est très importante, surtout na oetali kondima. Tozan a besoin ya bato a foi pembeni na biso, surtout tant tozan a ba problème difficile, tozan a ba moment difficile ya vie. Parce que so kozan a bato a kondima, okoloba langage a kondima, oko agir na kondima. Mais so kozan a bato bazan na kobanga, ou bien bazan na doute, mon frère, ma soeur, yo poko koma na doute, yo poko koma kobanga lokola bango. Yangwana Bible lo bakanabiso, ba mauvaise compagnie et corrompara le bonne mœurs. Alléluia. Ezalaki na makele le bele batu bandai kolela. Batu bandai ko se lamenter pour na mwana wana. Parce que na poka Yesu, babandaki ko futa batu, bayaka kolela na ba matanga. Pe batu wana bayaka teto mutu aza malade. Bayaka teto mutu aza na besoin mokuta bango na matanga nyonso parce que zaki musana na bango ata oye abaye biote ata bokuta na te mais soko futi bango mbongo bango bakoya kolela na matanga na parce que zalaki business na bango. Alléluia. Mais Yesu tango alobi na bango bolela te mwana oyo alali basi wana na mibali na batu nyonso bandi ko se moke na Yesu balo parce que bango bayeba ke mwana kufi. Tika na ebiso ezana atmosphère o ebomaka kondima. Yangwana ezana ba makambo susu il faut elongwa nanu na vie na po makambo malamu ya. Na lobi boy, il faut que la peur kobanga et quitter bomo na yo avant que yo mona le miracle de la foi. Yango wana okoki kondima makambo nyonso batu balobaka te parce que makambo batu balobaka ekoki ko éloigner na miracle na yo. Tala, Jésus a monaki mwana mwasi wana oyo balobi akufi, oyo fule lobi akufaki, mais akomaki na même conclusion que bangote. Ba voix ya Nzambe za ba voix ya batu te. Oyo eza impossible na batu eza possible na Nzambe. Yesu alobaki akufi te alobi mwana oyo aza ya kolala. Elle dort. Yangwana en temps de crise, tant où il y a problème, il faut yeba comment koloba, il faut bien parler. Bien parler, c'est la clé de la victoire. Tu dois savoir comment bien parler devant les défis de ta vie. Saoul alobaki na David. David, yeba que Goliath aza un géant, aza mutu ya bitumba. Mais yo ozana nu elenge. David alobaki na ye, naza na dépannage autonanga. Naza na assistance na ngai. Alléluia. Alobaki na ye, Nzambe oyo a délivré kinga na maboko ya nkosi, na maboko ya ours, ako délivrer nga na maboko ya Goliath. C'est comme ça que la foi parle. Ndeko na ngai, il faut yeba ke makelele, le son, le bruit,
yango eyaka liboso ya manifestation. Mukolo ya Pentecôte ezalaki nanu makelele nde yaki. Ozana besoin ya sombro positif, ya maloba moko positive pona bitumba o ezana vie na yo. Il faut jamais confesser oyo Satan ou bien ennemi azakola kisayo. Kozala prophète ya diable te. Mutu nyonso aroki koloba o alingi. Mutu nyonso azana droit ya opinion na ye. Mais yo oroki kosala publicité ya ennemi te parce que oroki komema na liwa ou bien échec. Yo esengeli o déclarer ce que l'Éternel dit. Il faut parler selon Dieu parce que oyo nyonso nzamba lobaka ekokisamaka. Tangu Yesu alobi ke mwana mwasi akufite alali, alingaki a faire comprendre bato que foi eza nango stratégie te. Foi eza nango principe te, mais la foi ezali une puissance spirituelle. Ezali une force ya molimo. O eza fondé te, o evandisami te na mayele ya mokili, mais o evandisami na nguya na nzambe. Yango wana l'apôtre Paul na 1 Corinthiens chapitre 2 na verset 4 à 5 alobibwe. Alobi ma prédication et ma parole ne reposaient pas sur les discours persuasifs de la sagesse, mais sur une démonstration de l'esprit et de puissance, afin que votre foi, afin que kondi manabino evandi samana mayele ya batute, mais kondi manabino votre foi est reposée sur la puissance de Dieu. Alléluia. Yesu alobaki que je sais situation est comme désespéré. Ezalaki mabe avant ngana kota. Menga Yesu naza na pouvoir nyonso, naza na puissance nyonso. Que pona ngai liwa ezaneti pongi. Parce que soko moni mutu alali okobanga te. Okobenga ba pompier te, okobenga ambulance te, mais okola musaye. Yesu alingaka loba na bango dès que nga na koti na situation na yo. Yesu aza koloba no lelo mon frère ma soeur, dès que j'entre dans ta situation, et sengeli yo yeba que même ceux qui situation ne kufaki et kozonga na bon moyen, elle reprendra la vie parce que moi Jésus, je suis la résurrection et la vie. Nga Yesu nazali se kwa pe bon moyen. Bible lobi que Yesu a simbi mwana mwasi pe alobi na talita kumi telema lève-toi. Pe Bible lobi molimo ya mwana mwasi ezongi kati na ye mbala moko mwana mwasi atelemi. Pe Yesu alobi bo pese ya kolia. Pe Yesu azongisi na baboti na Bible lobi ke baboti ya mwana batondisamaki na kokamwa. Mwana mwasi, la fille qui était morte est revenue à la vie na liloba Yesu. Et sengeli yo yeba que notre Dieu aza celui o a ramenaka ba situation morte à la vie. La foi amène Dieu dans le présent. Maintenant, c'est la foi. Foi ezate lobby ou bien lobby oko ya kondimeza sikoy. Parce que notre Dieu kombo nezali nazali, je suis. Bible lobby, tout est possible avec Dieu. Mais nengina ebisobo mon frère ma soeur. Oyo nyonso eza possible na nzambe ezalaka possible na nzela kondima parce que nzambe a répondra toujours na foi. Vie ya bandimi ya bana na nzambe eza déterminé par leur niveau de la foi. Alléluia. Mais sengeli oyeba que la foi na la peur nyonso evandaka na dimension moko. Foi kondimana kobanga evandaka esika moko na dimension moko. Yango nyonso mibale evandaka na monde invisible. Par exemple, balobi na biso la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère et une démonstration qu'on ne voit pas. Et Bible lobi na biso bon. La peur peut définir ça comme étant l'ensemble de fausses preuves ou de fausses évidences qui semblent ou apparaissent réelles. Donc, tout le monde a foi, tout le monde a peu condimate. Parce que nous sommes balé et vendis samara na monde invisible. Ou soit bilo qu'on a mis balé eza invisible. La peur est l'obinayo que eloko wana ekoko melayo. Mais eloko ngona no comité mais yo si on dimi yango.
parce que evandaka na place ya invisible. Parce que biloko wana mibale eza kobunda. Kobanga elingi ekanga yo. Pe la foi kondima elingi ebenda na kote na yango. Kondima na kobanga ezali esika moko. Mais nalingi o comprendre que le pouvoir ya kobanga, le pouvoir de la peur evandaka na kati ya émotion. Voilà pourquoi la peur eza na pouvoir ya ko désactiver, ya ko paralyser vie na yo, ya ko mema détresse na horreur na makanisi soit na molimo na yo. Nalingi pena ebisa que ton miracle dépend de la foi. Mais le problème est ça. Et sengelo sosola que kobanga eza koloba na yo okoki kozwa miracle te parce que oza qualifié te. Mais foi eza ko répondre lobi non. Yo za na besoin kozala qualifié te et loko za na ngo besoin kaka ndima crois seulement. La peur elobi na yo que eloko yo nanu mutu moko ta sala ngo na famille na yo. Mais foi elobi na yo yo koza mutu aliboso ko briser malédiction en famille na yo. Kobanga elobi na yo mutu moko te abikisama na maladi yo. Mais kondima elobi na yo okozala mutu aliboso ya kobikisama na maladi yo. Il y a un combat, bitumba, entre kobanga na kondima dans le monde invisible. Même maintenant, on a naza koloba na yo. Et sengeli oyeba, bitumba eza na motema na yo. Eza na ndako na yo. Entre kobanga na kondima na vie na yo. Na kote moko, kondima elobi na oso kondimi kaka. Si tu oses croire, makambu nyonso ko changer na vie na yo. Kobanga elobi, membalo yo kuna. On dit que l'on sala magite po nyo lingo bimazo babo. Kobanga eza ko continuer koloba na yo. Komekano kutute sino te batu ba komono zoba. Mais la foi lobi na yo. Sala peut ko changer vie na yo. Na lingi na lobabwe. La foi détruit la peur. Kondima et panzaka kobanga. Yango wana conseil nanga. Quand la peur frappe à ta porte, laisse la foi répondre. Soki kobanga e kobeta na porte motema na tika kondima na et répondre yango. Alléluia. Dieu peut ramener ton rêve mort. Nzambe akoki kozongisa libala no ekufa. Nzambe akoki kozongisa relation ane beba. Nzambe akoki kozongisa santé na yo na bon moyen. Nzambe akoki kozongisa situation nyonso o ekufi na bon moyen na vie na yo. Le problème est que Nzambe aza capable. Mais le problème est est-ce que yo za kondima lisusu? Est-ce que yo ozana dépannage auto, ozana kondima, ozana assistance wana kondima? Parce que esengelo yeba bien aimé que na nzela na oyi na mnase na moi na séjour na yo. Soki accident komi, soki maladie ye, soit problème comme elio même liwa esengelo yeba avec la foi Nzamba za capable ya ko ya en secours na yo aza capable ya ko ressusciter ou bien ko secouer sa situation. Jairus avait déjà la résurrection ya mwana na non tant ba komaki na ndako mais parce que esika ya ndimaki ke balia na ndako tangu Yesu alobaki ne ko banga te mwana no ko bika ndima kaka le fait que ndimaki déjà wana. Oh bien-aimé, et si quand on a déjà ba porte ya résurrection c'est fungoma ki pona mwana na parce que ma commune biso ko ndimi yo ko mona nkembo na Nzambe. Alléluia. Nzambe a ça la différence tena bato. Bible lobi il ne fait point d'acception de personne. Yo pe so ki ndimi oko expérimenter guérison, restauration, résurrection na vie na yo. Nena loba que tu verras le miracle de la foi dans ta vie. Je suis heureux parce que nous servons un Dieu qui guérit toutes les maladies. Parce que notre Dieu a l'obarana tempête na mbongepe et aussi. Parce que notre Dieu a l'obarana liwape bakufi basekwi. Notre Dieu a roki kolobape na situation en vie na yo. O eza akokufa ou bien kobeba. A roki koloba talita kumi. A roki koloba lève-toi pe changement kokota na vie na yo. Parce que Bible l'obara, il dit et la chose arrive, il ordonne et la chose existe. Oh bien-aimé, je vois Nzambe kosala na vie na yo. Je vois ta santé être restaurée. Je vois la résurrection dans ta vie.
Je vois le miracle de Dieu dans ta maison. Je vois de portes parce que rien n'est impossible avec Dieu. Sa parole, ils ont raté ce qui accomplir mission au Nzambatinda ki angote. Alobaki na mwana mwasi na talita kumi. Bien que molimo nesi kendaki mezongi na bon moy. Lelo naza komona biloko esi kendaki na vi na yo. O etikaki bon moy, etikaki santé na yo. Etikaki libala no libota no ba faire ba classe no kozonga parce que lilobane zanguya. Alléluia. Alobi talita kumi lelo na vi na yo. Alobi lève-toi lelo na ba business non. Lève-toi lelo na santé non. Même yo mutoza en hôpital, même yo mutoza malade. Oh minganga balobi c'est fini. Yesu alobi non lève-toi. Parce que l'ilobane zananguya makomi alobi il envoya sa parole et sa parole est guérie. Alléluia. Jésus ne change pas. Il est le même. Yangwana na eko ebiso lelo mon frère ma soeur. La foi ezali dépannage auto na biso. Ezali assistance na biso na séjour na biso na sena moy na vie na biso na bana bato tangu problème ko ya accident ko ya panne ko ya simba kondima na yo pe yo kokoma na destination pe yo komona nkembo na Nzambe. Alléluia. Tokomi na suka ya mateya na biso ya lelo. Mais yambo ete na bonde la avant que na prier pour na baka na biso ou bien ba situation na biso na biso mon frère ma soeur que Dieu t'aime, que Jésus t'aime tel que tu es. Ce qui yona no pesa bon moyeno na Yesu te. Ou soit, aux ana expérience personnelle na Jésus te. Et ça opportunité en malam yo oyamba Yesu na vie na yo. Jésus n'est pas venu te juger. Yesu a condamné ramutute. Il est venu sauver. Bien aimé na ebiso lelo batebele ba obanga coronavirus, batebele ba obanga liwa, mais tika na ebiso kokufa sans Yesu, mourir sans Jésus, c'est plus ezali loko mabe koleka que au vivre na mokili sans Yesu. Coronavirus est dangereux, mais c'est dangereux tenet muto vivre sans Yesu. Libanda na Nzambe bomo ezate. Yango na ebiso mon frère ma soeur, esi kozali saisir opportunité o Yesu alobi na telemi na porte naza kobeta na motema no soko koyoka mungongo na ngo fungola. Nga Yesu na koya na kokota na kovanda na yo peto kolia na yo. Jésus t'aime. Aza lokola bana na batu te obaya ko condamner butu batu alukela ko ba nombre ba masumu ba quantité masumu te. Il est venu sauver, il t'aime mon frère ma soeur tel que tu es. Yango na lingyo bonde la nanga. Esiko zali oloba Seigneur Jésus. Loba simananga Seigneur Jésus. Na yoki liloba na yo. Lelo na se repentir na mabe na ngai. Na fungole lo porta motema na ngai. Na pesi yo bomwe na ngai. Kota na bomwe na ngai. Limbisa masumu na ngai. Parce que na sali mabe ebele. Petolanga na makila na parce que na tambolaki nzela na yote. Na ndimi lelo na bonzela ma vie. Zala Seigneur pe sauveur na ngai. À partir de lelo na poni kolanda yo. Na kombo na Yesu. Mon bien-aimé, mon frère, ma soeur, soyez le bienvenu dans la famille de Dieu. Ça, c'est la meilleure décision au yosala na vie, au sali na vie na yo. Parce que lelo, au komi na famille ensemble, aux frères, aux ali sœurs, il y a grand frère na biso Jésus. Alléluia. Nzamba pambola yo. Yo mutoza na problème, oza na besoin, oza na situation moko morte. Yeba que Jésus est la résurrection et la vie. Nenga sekwisa ki mwana Jairus akoki ko sekwisa yo. Akoki ko ressusciter situation na. Même ce que moni ezwa ki pose, yeba que Nzambe achaka virgule machaka pointe na via mutu. Parce que yenda zana liloba suka na via mutu. Minganga ba okelo ba c'est fini. Situation ki comme morte, mutu akoki baye yo. Mbongo no okyo sungote, mais notre Dieu est capable de tout. Alléluia. Yango na lingi to bondela. Et si kozali, crois seulement et ozala sauver. Crois seulement parce que yo se ko lobi lilobane kokisama. Loba gitali takumi et moi na zonga ki na bon moy. To bondela na kombo na Yesu. Éternel na pambolio pour na frère, pour na sœur nanga. Parce que vous allez le Dieu qui nous exauce, vous allez le Dieu qui guérit, qui délivre, qui restaure, qui donne la vie aux morts. Na pambolio parce que l'autre mon côté est impossible ou bien difficile et pas un ayo. Yango na bondeli au nom de Jésus. Fembola le boko na iska mon frère, ma soeur Azali. Touche sa vie.
tika ete nyonso ezalaki ya kokufa esekwa maintenant au nom de Jésus. Santé na esekwa au nom de Jésus. Oh mon Dieu, bon moyen esekwa au nom de Jésus. Même oyo aza na malade, oyo aza koyoka lisu te nalobi tali takumi na kombo na Yesu. Guérison pénétrée nzoto na yo. Restauration kota na famille na yo. Bikamwe salama na mariage na. Ba faire ne fungwama au nom de Jésus. Que Dieu te délivre au nom de Jésus. Nalobi talita kumi na tindi. Liloba nzambe na bomwe na yo. Na nzoto no na libota na yo. Nalobi talita kumi. Tika ete nyonso kufa ke sekwa. Na kombo na Yesu. Na modi molimo na kufa. Na ndako na yo. Na santé na yo. Na ba faire no na bana no na ba classe no na nyonso na yo. Nalobi la maudit au nom de Jésus. Na bengi la résurrection. L'esprit de résurrection est visité ndakonayo, est visité nzotonayo, est visité santé nayo, est visité bananayo, est visité libalanayo, est visité bafer non maintenant au nom de Jésus. Talita Kumi, lève-toi, continue la marche, lève-toi, continue à vivre, lève-toi, continue de témoigner les bontés de Dieu. Au nom de Jésus, que Dieu te bénisse. Alléluia. Vraiment que nzamba pambola yo. Soki nzamba lingi na ngolo na bolingo na to okuta na lisusu dimanche prochain na même heure na 20h. Oroki kolanda biso na compte na biso à YouTube ou bien na page na biso à Facebook kombo nango Jesus is real Kinshasa. Toko sepela osa la biso ba commentaire. Toko sepela o kabola pe image soit vidéo soit audio on a bande komisu bazala béni. Toza na poste à ba témoignage no ba commentaire na yo parce que toza ko recevoir ba témoignage belé ba commentaire belé tolingi to célébrer nzambe na yo tika nzambe apambola yo tika kimia na Yesu elanda yo pe ewumela na libota na yo na kombo na Yesu